Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bandeko balandi ya Kin Live magazine bote na bino bonso basango alelo epesameli bino na bijou idi moko ya bapandi sango na Digital Congo beaucoup se boisango yango. Enfin, Rwanda après République démocratique du Congo bandimi ko kitisa mandoki na bitumba oyo engali na est ya Congo démocratique. Président Tshisekedi pe homologue na ye Kagame nde bazwi mokano oyo na bokutani na bango na Qatar. Na justice Constant Mutamba alaki bitumbu na ba auteur ya spoliation pe ya kobuka mibeko na ville ya Matadi. Na mikolo mibale ya match RDC Soudan du Sud, ministre Didier Boudimbu atalisi ete objectif ya Léopard ezali kolonga qualification Coupe du Monde 2026. Sima ya kokontrole Kinshasa, RDC, Afrique pe mokili, toyaka liboso na bino po na kopesa bino basango. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mote lisusu balandi Kin Live alelo ekofongwama na sango oyo. Na Doha kuna bakonzi ya bikolo République démocratique du Congo Félix Tshisekedi pe Paul Kagame ya Rwanda bandimi kopesa maboko na cesser le feu immédiat pe sans condition. Boyokani oyo ezwamaki mardi 18 mars na lisungi ya Son Altesse Cheikh Tamir ya mboka Qatar. Na lola te lifelote na Luanda pete kasimosika ya Afrika na mboka Qatar mingi penza na Doha nde bokutani kati na président Tshisekedi pe Paul Kagame esalemaki mardi. Nangonga Angola asilaki ko annoncer annulation ya ba discussion direct ya Luanda kati na gouvernement congolais pe ba M23 oyo na mbala kata baboyaki ko participer. Mokonzi ya mboka Rwanda na homologue na ye congolais bazui engagement pour na cesser les faits immédiats pe sans condition na Est-Éco le Congo démocratique ndenge sommet conjoint SADC et EAC ezwaki mokano le 8 mars na Dar es Salaam na lisungi ya l'émir ya Qatar Tamim Ben Hamad Al Thani bakonzi ya bikolo Congo démocratique pe Rwanda batalisi motuya ya kokoba na ba discussion oyo ebandi na Doha pona kotia makunzi ya makasi na ntina ya kimia oyo koumela ya koyeba ezali ete na communiqué esukisaki liyanga ni oyo esika moko te balobeli ba M23 bosimba pe bokanga ete wuta janvier eleki batomboki ya M23 na lisungi ya Rwanda bamatisi bitumba makasi na Est ya Congo démocratique wapi ville ya Goma chef-lieu ya Ituka ya Nord Kivu pe Bukavu chef-lieu ya Ituka Sud Kivu na ba territoire pe ba localité belé ezali ko konzama na batomboki ya M23 Tolobi Tibokoyoka. Bongo délégation ya Senko ECC Bango Bayambami mercredi 19 mars oyo na président français Emmanuel Macron ezali na cadre ya bokobi ya ba consultation ya bakonzi pour na vulgarisation ya pacte pour na kimia pe kobika malamu elongo na RDC pe na Grand Lac Mobimba. Crise sécuritaire na Est ya République démocratique du Congo, rapport ya ba audition ya ba membre ya gouvernement oyo bazali impliqué ezalaki présenté mardi na bureau ya Assemblée nationale. Rubens Mikindu, président ya commission défense et sécurité, de apesaki yango na président ya Assemblée nationale Vital Kamerhe. D'accord. Au niveau de la commission de défense et sécurité. Au niveau de la commission de défense et sécurité. Non, non, félicitations. Merci beaucoup. Merci. Ça, le travail vraiment des députés. Mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe ayambaki mardi ba membre ya commission défense et sécurité ya suku ya se abakeli mibeko na bokambami ya président ya commission député national Rubens Mikindu bayaki kotalisa na bureau ya suku ya bakeli mibeko ekolo Congo démocratique rapport ya ba audition ya ba membre ya Mbula Matadi kolandisama na situation sécuritaire na Est ekolo RDC où ezali marqué na violation ya intégrité ya mabele na mapinga ya Rwanda oyo ezali kopesa maboko na ba M23. Rapport oyo ezali mbuma ya mosala makasi commission esali oyo ekopesa na bureau makoki ya kososola na mozindo ba différentes interventions ya gouvernement pendant bitumba oyo mboka ezali victime. Aujourd'hui, la commission défense et sécurité a tenu de venir remettre solennellement le rapport du travail que nous avons abattu presque pendant plus d'un mois. Nous avions auditionné 5 ministres, commençant par le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, le vice-premier ministre, ministre de la Défense,
Madame la ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, et le ministre d'État, ministre du Budget, ainsi que le ministre des Finances. Nous avions fait ce travail en rapport avec la situation de l'insécurité, de la guerre qui nous a été imposée à l'est du pays. Et voilà, aujourd'hui, c'est les jours où ce travail, nous l'avons clôturé et il fallait remettre ça parce que c'est le bureau qui nous a donné ce travail. La suite est réservée aussi au volet, c'est le bureau qui saura la suite de ce rapport. Parce qu'on ne peut pas le divulguer, il faudra que ça soit exploité d'abord par le bureau. On pourra discuter de la question au cours de la plénière. Membre de la Commission Défense et Sécurité et Assemblée nationale, bakataki vacances parlementaires na bango, pona koyanola na mbela ya bureau ya commission oezalaki nantina ya koyoka membre ya Mbula Matadi na Maimatali Bitumba na Est. Tolobi Tiboko Yoka. Uta Afrique du Sud, Joseph Kabila mokonzi ya RDC ya kala pe Thabo Mbeki bayanganaki mardi pona likambo etali situation sécuritaire ya Est ya RDC. Na libaku eye le rais ayanoli na oyo bazali kofunda ye ete azali sima ya AFC. Na bokuta ni kati na ba personnalité africaine mibale oyo crise sécuritaire na RDC et lobamaki pe dialogue o isengeli esalema pona bozongi ya kimia. Bokuta ni kati na Joseph Kabila Kabange mokonzi ya RDC ya kala pe Thabo Mbeki mokonzi Afrique du Sud ya kala esalemi na eleko oyo ba tension politique ezali makasi na Congo démocratique. Liboso ya ba Panzi Sango sénateur avi abwakisi ba accusation ya président Tshisekedi kofunda kaye ya kozala sima ya batomboki ya M23 AFC. Koyanolaka na motuna, Joseph Kabila Kabange atalisi ete soki azalaki impliqué na situation oyo elingaki ezala lolenge mosusu. Ba accusation wana ezali infondé pe asengi na bapanzi sango soki bakutani na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi basenga ye ba preuve. Libanda ya polémique, mokonzi ya mboka ya kala abetisi ete na motuya ya kosangisa ba Congolais pona kuluka biyano na kokoso etungisi mboka. Le rais atalisi ete asololaki na ba figure ya opposition pe bajalisi ya église catholique pona ko analyser situation pe ko réfléchir rôle ya acteur moko na moko. Motuya ya liyangani ezalaki kosangisa opposition société civile pe bakonzi ya église pona ko yeba responsabilité commune pe koluka solution lokola ba Congolais. Joseph Kabila afundi pe mokitani na ye ya kozala au centre ya crise. Pona ye, Félix Tshisekedi nde azali problème ya Congo pe akobi ete résolution ya crise et ko dépendre na grande partie na attitude ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Tolobi Tiboko Yoka. Ba victime ya mabunga ya justice basili ko présenter ba doléance topé milelo na bango na ministre d'État ya justice Constant Mutamba mercredi 19 mars na ville ya Matadi. Na mobembo ya mosala na ituka ya Congo Central, ministre d'État ya justice amipesaki na koyoka population ya ville ya Matadi na oitali mosala ya justice. Na cadre ya tribune populaire akambi mercredi oyo ba victime ya basi pe mibali balekaki liboso ya maître Constant Mutamba pona kotalisa mikakatano pe ba problème bazeli na yango. Ba victime ya violence sexuelle, ya spoliation ya mapangu pe ya ba décision ya mabe ya justice moko na moko alobelaki likambo na ye. Parquet général depuis 2023 ti lelo bakata likambo na ngai te ateki nga de parcelle tozama na parquet akesu côté la troisième parcelle amotola nga terrain ya ngana mobali nga papa Gédéon Mbwangi enano premier tunga na kenda kuna ba violanga balongola nga bilamba batika nga nipa tala arti basala nga mama mobimba ko ona terrain yango kotinda biso ba criminel ba ko sala biso arti na basala nga mwana ngati le moment oyo bina yeso sa discuté et là la libela pas ça va travailler par nerf parce que atambo na sala ba kine na atambo la mwana nga ministre alandela mwana ngai asunga nga po mwana ngai docteur wana aza charge na ye asunga ye atambola na ngambo na ye ministre ya justice akebisi babuki mibeko mingi penza miyibi ya mapangu oyo bazali kolelisa mabota ebele olingi lisusu koyoka bakawana
et ben na basigno so ba on cas ya ka viol pour le bateau imbisanga ina bumanga awa ba imbisanga awa sali mapi ba kokangani na bituka nyonso atambolaka ministre d'État ya justice maître Constant Mutamba asalaka manso mpona kosoulager population na o etali secteur na ye ya justice tolobi Tiboko Yoka. Partenariat PNUD Sénat congolais mokonzi ya Sénat Samalou Konde asili kozwa ba assurance na o etali bokobi ya projet ya modernisation ya suku ya likolo ya bakeli mibeko sima ya boyambami na mojalisi ya PNUD na RDC Damien Mama. Utanda kuna ya musala na palais du peuple mokonzi ya Sénat Jean-Michel Samalou Konde Kenge ayangani na délégation ya programme ya Nations Unies pour le développement PNUD na Mukuse oyo eyaki kotalisa ye disponibilité na bango ya kokoba kopesa maboko na suku ya likolo ya bakeli mibeko kolo Congo démocratique ndenge basalaki na kala sima ya masolo na numéro 1 ya Sénat mokambi ya délégation Damien Mama atalisi ete PNUD ezali partenaire ya kala ya suku ya batuna bwanya wapi basala makambu ebele ya mutuya ndakisa na o etali ressources numériques na kati ya Sénat pendant kosunga mosala ya administration pe bongo na bongo. Le Sénat et le PNUD sont des partenaires de longue date et nous avons fait beaucoup de choses utiles par le passé, notamment en matière d'installation d'un centre de ressources numériques à l'intérieur du Sénat pour faciliter le travail de l'administration. Nous avons aussi ensemble mis en place un système de transcription simultanée des sessions du Sénat pour faciliter le travail au niveau des comptes rendus. Nous avons aussi élaboré le manuel de procédure du Sénat afin d'améliorer les processus de travail. PNUD et sepeli na makanisi ya président Samalou Konde pona suku ya likolo bakeli mibeko pe elaki kopesa ye maboko. Cette audience avec l'honorable président du Sénat s'inscrit dans le cadre des rencontres périodiques que le programme des Nations Unies pour le développement et le Sénat ont afin de faire le point de l'évolution de notre partenariat qui date de plusieurs années. Nous l'avons écouté avec beaucoup d'intérêt parce que ses ambitions rencontrent bien les domaines d'intervention du PNUD et nous nous sommes entendus que nous allons nous revoir régulièrement pour faire le point et faire en sorte que les ambitions de modernisation du Sénat puissent se réaliser. Na koyoka mokambi ya délégation PNUD pe Sénat bayokani kokuta na kambala na mbala pona kolatisa nzoto posa ya modernisation ya Sénat tolobi Tiboko Yoka. Likambo ya développement ya etuka ya Chwapa ezalaki na mozindo ya masolo kati na rapporteur ya Assemblée nationale Jacques Njoli pe ba député nationaux ya etuka oyo batalisi ete programme ya développement ya 145 territoires na Chwapa ezali kolata nzoto te. Etuka ya Chwapa ezali na mikakatano na o etali bofulu kito développement na ba secteur nyonso. Manaka ya PEDEL 145 territoires ezali kokokisa mate na ituka oyo bakisa likambo ya lifuti ya basali ezali maye etindi caucus ya ba députés nationaux ya Chwapa koya kokutana na rapporteur ya Assemblée nationale professeur Jacques Njoli esengeteli oyo pe azali yoko ya ba grand notable ya ituka mei bokutani oyo ezalaki na ntina ya komanyola elongo lolenge kani kopesa biyano na bosenga ya population ya ituka ya Chwapa. Président ya caucus député national Ingelemba atalisi mutuya ya bokutani na bango na rapporteur Jacques Njoli. Dans le cadre aussi de la réunion des élus du caucus des élus de la Chwapa, nous devrions certainement passer en revue toute la situation après les vacances parlementaires. Il y a eu beaucoup de choses que nous avons enregistrées et nous devrions certainement les voir pour échanger afin d'avoir une ligne de conduite, comment nous devons nous comporter durant la session, comment nous devons aussi gérer certaines tensions qui ont eu liées durant tout le temps de vacances dans notre province et surtout aussi voir la situation du développement de la province de la Chwapa qui jusque-là, nous pouvons dire marginalisée. Il y a les agents de l'État qui sont mal payés,
Il y a les routes qui sont encore à un état que nous pouvons nous imaginer. Il n'y a pas de pont. Est-ce que nous devons... Quelle est l'attitude à prendre durant les 3 mois que nous sommes ici pour la session ordinaire? Sima ya koyoka na bokebi babianga minaye kolandisama na bosenga na bango, rapporteur ya Assemblée nationale alaki kotalisa yango na bakonzi o basengeli pona koyanola likambo oyo esepelisi baponami ya ituka ya Chwapa Tolobi Tibokoyoka. Meeting monene bongisami le 29 mars 2025 na Kanluka pona ko célébrer mois-ci na mois ya mars. Pe ko sensibiliser ba mama na oyetali agression ya RDC ezali ko subir. Président ya UPCN Jean-Claude Dumbi abengi ba mama nyonso. Pour clôturer en bonté les mois de mars dédiés aux droits des femmes, l'Union de patriotes pour la cohésion nationale, UPCN, et son président Jean-Claude Dumbi organisent un grand meeting ce samedi 29 mars 2025 avec comme thème congolaise au centre des ambitions, quel rôle pour la femme en ces temps de guerre? Femmes ménagères, femmes maraîchères, femmes commerçantes, femmes militaires et policières, femmes bureaucrates, de toutes tendances confondues, vous êtes toutes conviées à prendre part à ces grands rassemblements populaires à travers lesquels la femme sera célébrée et va témoigner son soutien aux victimes des violences sexuelles et des crimes de tout genre commis par l'agresseur dans la partie est de la RDC en proie à l'insécurité suite à l'agression rwandaise, témoigner les soutiens au commandant suprême des forces armées et de la police, le chef de l'État Félix Tshisekedi, ainsi qu'à nos vaillants FARDC et patriotes Wazalendo. Les propositions de pistes de solutions venant de la femme pour sortir la partie orientale du pays de la guerre injuste nous imposée par le Rwanda sont vivement attendues. Un grand meeting d'une grande importance au regard des enjeux de l'ère. Ezali likambo ya mabele, mama na zanga te. Ce grand meeting va se tenir de 14h à 17h au numéro 27 de l'avenue Moussaka, quartier Lonzo au Kanluka dans la commune d'Engalima. Référence Église Agapao Tabernacle, direction Mambombo, la patrie ou la mort. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Production ya manioc ezali makasi na eteni oya mboka ekoki kolesa mutango ebele ya bakongolais kasi po ebima na village Kingango ezwami na Lusanga na territoire ya Bulungu na ituka ya Kwilu ezalaka petete nyonso oyo pona bozangi banzela ya malonga na koyoka bandeko bakotaka na ba village ya kati kosomba saka manioc ezali talo moke kasi basuka kase na pont Kwenge pour route nationale numéro 19 oyo ebimaki kwit mutuka munene ekoki koleka te. Transport ya biso moteur eza te botambola ndenge nini zela mutuka de kwiti Lusanga zela mutuka eza ya mabe moye mutuka pe ya koto ya munene eza te awa po biloko bimango biefe bimatiki kwito bena bifiri ya bilanga après ke nango Kishasa boîte ya maboko tozwaka nzete posala yango nkai bozi mabaya bo fabriquer boîte ubani ko luka force musculaire malembe ti boye koma na pont Kwenge saki moko awa na mboka eza na valeur ya 45 000 place toteka eza na valeur ya 70 000 65 000 omoni ke toza na pasi vraiment tozo souffrir makasi mosale eza te nini te tala ndenge tozomona pasi tozonyokona bon soki mbula ebeti toza na babashi yango wana tozipaka yango likolo ya bwato likolo ya bafufu wana il fallait 7 heures du temps tozolukaka bwato bandeko oyo bazali na mikakatano mingi surtout na eleko oyo ya mbula kobongisa banzela pe kopesa bango bamoyen ya transport ya malonga ekopesa makoki baproduction agricole euta na eteni oyo po ekoma na bacentre minene ya consommation Tolobi Tibokoyoka.
Koma kololo pango na $1,500 kasi okofuta $500 mosusu ekolanda moke moke soki pe olingi okoma patron babus ya sika 00 km na ba moto ezopesa manyoso na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser l'action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20/20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke. Tala ba kinois pe ba Congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntele pe quartier Mukanga de na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération Koma Kolo Lopango. Awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place. Ba dépôt ya ciment, ba dépôt ya mabaya, ya ba barre de fer, ya ba tol, pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération Koma patron babus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke. Moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 aux moto na yo mususu kofuta moke moke. Bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Ko voyager na mikili ya poto ekomi facile na bokasi ya agence de voyage Tour du Monde Service oyo ezali ko faciliter visa ya États-Unis, Canada, Europe pe bipai olingi. Ezo umela Canada. Azo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa. Moto a découragé otendeko projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai ezali toujours possible et réussir ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée ou ezali spécialisée na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazu visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service oyo akei ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS. Sima ya kozwa ba passeport na visa Canada, direction aéroport international ya Njili. TMS likolo, TMS. Tala bandeko na Canada, mboka malili na esengo. Cordo Yohana kacha Canada. Ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique, kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nabokomi na ye ayamamaki na coordonnateur Timbangwala oyo azalaki na mutu ya délégation restreinte d'accueil. Nous vous souhaitons le bienvenu chez nous. Yambo complexe scolaire Mama Pemba Mobimba et yamba numéro 1 ya Kin Life na maboko Milolo pe esengo oyo ekoka.
mokonzi ya Kin Life Kadhafi Mbumbudi abandaki na koparticiper na culte scolaire oyo elenge na makavondeli nyonso po na bayekoli ya vacation avant midi pe samedi po na bayekoli ya vacation après midi ya école oyo ya Fondation Néron Mbungu. Liboso ya bakambi balakisi pe bayekoli ya ete lokitoko oyo ezomi na quartier Bikanga na commune ya Kinsenso mopanzi sango pe mokonzi ya Kin Life atundaki complexe scolaire Mama Pemba po na boyambi malamu pe akumisaki qualité ya malakisi na formation ya ete lo munene ya Mama Pemba oyo ezali mbuma ya misala ya bolingo ya son excellence Néron Mbungu. Je ne le qualifie pas un homme politique parce que un politicien pense à l'élection à venir, mais un homme d'État, lui, il pense à la génération à venir. Ériger une école comme complexe scolaire Mama Pemba, je dirais Néron Mbungu, c'est un homme d'État. Vous devez le bénir tous les jours parce que vous avez de la chance de l'avoir parmi vous. Il faut le bénir à travers vos prières, mais aussi mettre en application ces recommandations. Accompagné na chef du personnel Robert, mopanzi sango ya lokumu oyo azali modèle pour na bilenge, asalaki visite na batelier wapi bana ya ba option technique basalaka pratique, ndakisa batelier ya mécanique générale, électricité générale, pe industrielle, yambo akoba na coupe couture, wapi ba machine manuelle pe électrique ezali, na bisali le lolenge na lolenge, na laboratoire ya chimie biologie pe sali ya informatique, nde étape ya yambo ya visite esukaki. En tout cas, na sepeli makasi ndenge na visité ba bâtiment ya sika ko tongama, il y a plus de 2 niveaux ezo tongama, c'est-à-dire que volonté ya ko soutenir éducation, ya ko soutenir jeunesse ezali makasi na son excellence Néron Mbungu. Na visité pe ba atelier, il y a couture, il y a mécanique, il y a électricité, na koti na laboratoire, il y a biologie, chimie, et en tout cas na bimi na esengo makasi. Elongo na yemo konfu mabanga moyo, basalaki constat lolenge malakisi epesa makana bana ya Mama Pemba, yambo initiateur ya école moderne oyo, son excellence Néron Mbungu, asololana ba finaliste ya 4e des humanités, oyo abengi na kotanga malamu pour na basala lokumu ya école na examen d'état, pe bakende université. Na visité même ndako place Néron Mbungu wa kolela. Kaka na balabala na ye nde atonga école. Ils sont rares. Bato mususu ka zuma mosolo ake Gombe. Mais ye abandi d'abord ko développer parce que école ya munene boye eza ko benda développement. Na chantier ya complexe scolaire Mama Pemba 2 oyo ezali kotongama na avenue Mwanga na quartier de la Paix kaka na commune ya Kinsenso pe na hôpital ya Fondation Néron Mbungu ne visite ya mokonzi ya Kin Life esukaki tolobi tibokoyoka. Bokono ya misu na mino ekomi kozwa lobiko na nzela ya Fondation Oila na clinique ophtalmologique pe dentaire super optique oyo ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolo biko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o izeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo balinette tozeli na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ibasale la kaba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique et siliwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi netomati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te
awa mino ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki mino ekoma sali te super optique ezali kosukola mpe blanchisserie dentaire ezali mino ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire mpe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Tiboko yoka. Na masano ba Léopard bazali na objectif moko kolonga ba match na tina ya kozonge la phase finale ya Coupe du Monde 51 ans sima ya oyo ebetamaki na Allemagne na 1974. Kasi esengeli kobanda na match ya vendredi elobi ministre ya sport Didier Boudimbu na conférence de presse ekambamaki na ye. Na ngambo na bango ba Léopard bazali déterminé ya kotombola lokumu ya bendele ya mboka vendredi 21 mars na match ya 5e journée ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde 2026. Na bokambami ya sélectionneur Sébastien Desabre mercredi oyo ba Léopard bazali au grand complet basali deuxième entraînement na bango. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Kin Live alelo esuki awa nazalaki na esengo ya ko présenter bino ngai Bijou Idi na moi oyo epesameli ba mama boboto mboka bino. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Bote lisusu na balandi ya Kin Live basangwa lelo pa kitoko na bokutani na bango na ya boyambami c'est pas mondialiste sima ya boyambami oui aoloba akoli impression nanga eza kitoko eza malamu na sepeli na lolenge mosala ezosalama na kati ya Kin Live parce que kopesa sango na lingala eza penza kosunga baike ebele eza mwa pasi eza mwa pasi mais expérience moko kitoko penza mpona mosala na biso différence ezali na mwa sérieux parce que eza na tokokobenga bablague ebele te ezopesa penza sango malamu mpe kitoko na sepeli na yango eza ya bokeseni te eza kaka traduction eza ya bokeseni te c'est-à-dire de respecter ma règle ya art donc sur le plan professionnel éthique nyonso ezali magazine professionnel nde lalo na balandi ya Kin Live na lobi penza awa nde penza esengeli bolanda mpo awa bokozwa penza bainformation ya solo mpo ete avant ya kopesa bango penza balukaka mpe nde baye kopesa bino basango. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin.